Ndeko, yebisa biso nanu hein, awa tozali bongo wapi? Toza na Kalamu precisement na croisement ya Kasangulu Bongolo po tobima Yolo Medical. Ok ok, boza bongo nde na croisement ya ba avenue Bongolo na Kasangulu avant obima bongo na ba Yolo Medical? Sikoyo yebisa biso nanu problème nini yango oyo bino awa bozali kokutana na yango to pe bozali na yango? Ebale penza boye ba donc population bakoleka ndenge nini ata bino moko ebale penza oyo ebale tokoleka ndenge nini toko vivre ndenge nini mboka yango ya biso ekozala ka bongo bakotalela biso te position po ya ba prince toleka ba makambo mosusu eza difficile ba mosusu ezala facile pona ko aider peuple boye penza en tout cas ata bango baomona te. Sikoyo bourgoumestre ya commune na bino Alekaka awa to pe atindaka ba agents pona salongo to pe alekaka te pe salongo esalemaka nango te. Eeh toyebi ata ye te couleur na ye toyebi kutu te tomonaka pe ye te azalaka toza na bourgmestre na kalamu toyebi ye te po tomonaka ye te salongo tomonaka nde bayaka kolanda ba policier bayaka ba ba 200 300 ba 500 na bango ya ba salongo. Awa lisusu awa mama na ba kuluna awa tozalaka na souci ya tiawa te eloko moko eza te mpo na koyeba nde nini ya kosunga population place oyo nyonso ozomona kuluna soki enge bunda okima ofilme te. Esela biso nayebi te soki alekaka soki amonanaka nayebi na elongi ne te soki alekaka omonaka ye mpe te amonaka ye te nayebi na ye te. Population ba comprendre que pasi Pe souci na bango mutu akoki kosilisa yango na ba mboka oyo azali kaka moko president ya ba republique po ye azali na souci se moko ke mboka na biso evala developper yango omoni population baleli epai ya mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka e baponaki toponaki yo mokonzi po osunga biso talela biso prince ya bokolo. Tika mokonzi ya mboka batalela biso nanu oyo eza principal. Eh! Gouverneur ya ville, ba bourgoumestres, Bosalaka pe misala na bino ko, charge nioso na ya ba curage ya ba caniveaux na ya kobongisa mua madofolo ya ba nzela oyo bolingi kaka botikela yango na programme ya 100 jours ya mokonzi ya mboka? Moyen esi naloba te mpo nasi naloba loba loba bokipaka bakipaka te mbongo ya kobongisa nzela oyo emonanaka te awa tokoma nde na kalamu oyo tozalaka lisusu na komi ya kalamu te tokoma na fleuve congo ebima swabata oyo bao voyage baoluka bamasuwa baya awa na pe na bongo bale moko ebima wana bato baobataka mabe esala ewumeli mikolo ebele ah soki mbula ebeti papa oyo nyonso kokotambola na bwato to masuwa. Ah! Boza kitoko te pardon modèle nzela ebebi bolukela yango kombo.